L'été à Kanda, pasteur héritier, bonjour d'abord. Oui, bonjour papa. Mes condoléances. Merci de Konangaï. Nenge bozo kabula mawana biso. Eza fetite. Voilà. Eza fetite. Komona batu mobima na mwa bazoko ka kobali sate. Kasi tozo kufela. Ozo mona. Bartiste et comédien tozo bali sate. Kasi tozo kufela. Merci na bino pe ba ya presi. Nenge bozo ya kolela na biso. Lo lenge ma komi na nzambe onga na te ya gelobiete. Tole la naba obazo lela. Peto sepela naba obazo sepela. Nalo baka boye. Lelo ezwinga yi. Lobi pe kozwa yo. Merci na ba star nyonso ya Congo. Nenge bazo kabola mawana biso. Fali pupa ta zo beta kuna na Bercy kasi na musika azo kabula mawana biso kasi bina file aza awana biso na mboka ye pa zo kabula mawana biso kasi ya pasi ezake na zo lela oleba kabula mawana biso ba komi ko ya disus ko baksela biso pasi ko baksa pasi na ndenge nini osomona baninga bazana mawa ba uti ko kufela moko na bango na kati ya famille artistique O leki lisu na television o lobi de batikali bazo kende kalate. Na betela e maboko. Liloba bongo na bimisa. Na betela e maboko. Jamais. Papa, o moni nga na mboko yo. Nazala ke étranger te. Mutu nyo swa yebi. Naza mwana mboka. Ozomona. Soki yo za na ba relation, ngape na ba relation. Vraiment. Tolongo la relation. Tome kana na makofi. Pasteur qui n'a pas de bousso batté. Oh. Donc, ce qui est tombé, ce qui est tombé, papa. Au moment où Naza militaire na FARDC. Naza blessé de guerre. Na formé ba Mamadou Ndalo Yoka na sango. Naza maître avocat. Papa. Au moment où Makamboyo. Na banda koloba liboso amukuna. Lelo mukuna zolo ba na télévision. Non, il y a des gens qui sens à tribalisme, ton sens à la mboka. Na bana koloba makambu na mboka o. Papa, tel internet, il y a monde qui est là. Tel internet. Nani mutali besoin d'attaquer Kabila na mboko. Tant que vous avez dit que Kabila avez dit que vous avez dit que vous avez Papa, nataki batu musu bazate avez niveau na ote. Oza mwana muke makasi. Na linga babetiste sika na vandi. Boti kanale la dadi na kimia. Na comprendre que na mboka oyo bo permettre ngana vana na Weranson le roi de la forêt ngia mama kanda ya ntone bo permettre ngai na koma na ngamuninga ya jibem piana papa chéri leader a mufube parce que bo mona kabango batumabe o bango basali na mboka oyo na beti maboko mais yo za comédien ozo lingo komara baninga ba musicien pourquoi pas kokoma pe ba baninga ba comédien ba eko chuba nga mbeli oh Banani, ba comédien. Oui. Té, nasa déjà ya bango. Kasi na qualité ya ministère. Tant que mosa na nzambe on azali. Pourquoi naso permettre na koma muninga ya ba wera na ya ba jibe. Na regetaka kester ti lelo hein. Na wemba. Na regetaka batu wana makasi. To pedra batu minene na mboko yo. Papa, pourquoi na lobi bango? Ba sal na nzambe bazama be hein. Basal nanzambe ba mba be hein. Basali nini. Si atula kuta uti ko lobana ba télévision lobité. To yaka au aloko bino bozo prophétiser to kufa. To kufa ka biso nyoso mbala moko. To tala model ni boko lele la biso. Basal nanzambe ba prophétiser ke ba comédien ba. Basal nanzambe ba mba be. Oh. Na yini basali nanzambe nyoso na mboka na ngai. Oh. Na zo lela kuta na binzambe. Pourquoi au pesa Bernardine chance ya ko bombarder ba immeuble. Nga opesa nga yango te nzambe soko pesa ki nga yango na silisa be église na limité oh aussi ça limité point na silisi ba oya njili oza na problème na bango ba ma be makasi hein bande kona nga ese boko yebe sik église a roche ba kezaka ah église te azan église te c'est un aventurier oh
C'est un aventurier. Oh. On le canabate, vous tiens ma kelele, ou en église. Oh. Spécialité à Kanda. On a une église à Mounene. Il y a quand même un signe à Siforko. Au mon église, n'a pas eu. N'a pas eu de belle maman. N'a pas eu de maman. N'a pas eu de salle en Zambé. Bina filet poisson au hasard de l'Ouzangaï. N'a pas eu de nga. Oh. Hein? N'a pas eu de nga. Faire quoi qu'il n'est qu'au bêta. Fali plutôt. Quoi qu'il n'est qu'au bêta, Bercy. Et Zangaï n'a pas eu. Nazanganga na mboko yo. Oh. Isa jako bwaka maladi na ko bwaka. Oh. Mais yo mosana na nzambe comment se peut-il que la mutu maladi? Ba tu ba komisi roche ba ka mosana na nzambe pona nini? A prophétisa ki ba sanza me mi ba le ba kufa na limete. Mm. Landa. Ba sanza nzambe ba kufa ki mi ba le na limete za nani? Eza mama lang na papa lang. Mm. Ba kufi pona prophétie na ete. Mm. Ba za ba tu esi ba kola ki nzoto le mi ba sali mingi na mboka. Yo Roger Baka est yo comme na ajo papa langa comme qui nango na mobulo bo sala na mboka ya basi mon frère na sepela na prison makas na serkei oh biloko mi balé oh batu bakima yo oh batu bakima ka di fait que na sepela nango siko yo mutu na bango na problème ni vraiment na banga kate loba na nzambe merci nengo pesa biso pasteur lité ya kanda vraiment loba na nzambe merci merci nzambe nengo pesa biso pasteur lité ya kanda mabangi sara biso pasteur lité ya kanda yo za mosali na nzambe ozolo ba kobeta makofi ozoza na problème ya batu pona nini tant que mosali na nzambe bazo gafe trop confiance obiso to pesa ki bango yango tete omoni lelo lelo bokoyoka désordre. Le lobo ko sepela na nga bokolo badadi obundi kitoko bandela bitumba wana. Mena soutenu ko leto. Landa. Ba fami oyo ah nga na komi na pasi e. Omoni negligence fami ya dadi ba sali po na dadi. Na confirmer si koma kambo ba ebisa ki ngai. Na confirmer yango. Ba ebisa yo nini? Ba fami ba komi ko sala boye. Lokola ba ebiete to yeba na ngana yoki fami na ngande ba oloba. Fami na ngaba vandi ba lobi. Banda pa bana makamneo ya pasteur lité ya kanda asomba mutukate, asomba lupangute. Tobomi sa endenge ba bomi dadi. Poso ki tobomi siye. Mama Denise akoya na $15,000. Mama Olive akoya na $25,000. Osomona ba bêtise. S'il te plaît ba mama. Ba konja mboka. Tala buso ba fami na ngaba zo sala. Bo pesa ngambongo na ngana mile la ero na zambi. S'il te plaît. Mukolo na ko kufa. Bo yate. Mukolo na ko kufa bo yate. Na mile la mbongo na ngava. Lelo dadi akufi. Kende sika dadi ba ne ko vanda. Couleur na mire zate. Vraiment. Salité na mabele. Vraiment. Lobi na sala tiana na butu. Na sali des autres ba tuba moni mutakala na ngaba bidadi. Obundaka kitoko boye. Olongole bilamba. Nzambe. Oh. Nous amène dans la licolo. Des gens qui étaient là, ils n'ont pas vu la vie. Na longoli ango na nenge mwasi mutasengi ngate. Na longoli ango pona souplesité ya bitumba. Pona bunda kitoko. Mais ba no bazaki wana bibe lobi mona moni bolumbu ya tata jui bilakele mabe. Azui na ye yangani na kati. Oh, on dit mo pesa ba no. Na pesi bango bokanga ki bilongi te pona nini. Oh. On zamela ngai. Tango ba moni papa so kata bilamba fo ba na mbangu. Bokima. Mais et comme Sarabiso le lot mon pasteur lité ya kanda abima na facette ne mususu or que toi bio ou tape pa ya mosali ya nzambe pasteur de la foi azara na droiture mon to ba douceur mon bo na musa na ye pourquoi yo ya na ngona niveau o ndengo ye la ngobo merci beaucoup parlons ningolo bani ale kingai te na tunika question te parlons ningolo banini na tunika question yo répondre te parlons ningolo ba kale kingai yo ndo répondre toi parce que le kio te papa na linga ba bêtise te monde to banena kimia to succès na kimia voilà. Aze lo kote na mboko yu. Oh. Na zoe biso verite. Oh. Papa na bunda na batu oyo. Oyo ako kubunda na bangote. Oh. Ozo yoke. Bato na koti si na mabele. Ya otika la okoti sa bangote. Okoti sa mabele. Papa na simba makila mususo koni mateke ngam na simi makila. Oh. Nga na bomi turu na mboko na linga bafantirite. Oh. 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 Obomi banani. Oh. Obomi banani facialité ya kanda. Yoka. Mm. Omoni na yoka mabe. Mm.
nga pasteur lité kana naza awa ozo kumisa mosali ya nzambe mususu soit disant na misu na ngai te ko kumisa te za juste pression parce que tu es bon ou tu es pas naye otigelinga mbanga kitoko epona kitisa ngona se na boyi boyete na boyi boyete otigelinga mbanga kitoko hein boyete pasteur boyete boyete kasi ministère za partagé ya za ministère ce qui est nengeni na yebite nga ministère pastoral les alité ya kana nzamba permettant ngai na za na ministère oyo même ozana mundu ke zo luka muta ko tekela ya ko tekela ngai o na za na ngona nda ko za muki papa na ko boma yo banga na présenter la monie oh prison za bilei na ngai na sepela kana prison makasi pona za muto yo soko tchenga na prison na sepela na na kati ya mboka o tchenga na aner o tchenga na kati ya mboka na bundana batu mususo yo oh yo koko telemate kasi na ninga kina yate na ye ko remexeye pona nyoso ya sali kati na biso poto yo ka sonité ministère de la culture abosa na biso sokoda abosa na biso kasi eza na elombe moko eza na mwana mwasi moko eza na mama moko a telema pona consolation ya artiste et comédien tango ayaka ayaka na solution atika kabilembo ah mama ni mama mama Denise mama Olive Lembe Kabila tata pamola yo pe ba mama nyoso bazo servi mboka kitoko Zambe tata pamola biso spécialité ya kanda to ebiti avant koma na morgue a utaki déjà na stade parce que to ju message mon que désordre za kuna ba buki podium ba pandi podium par rapport ya Valère ya Dadi ki kamala podium ba sale les na niveau na été parce que pourquoi désordre ya bongo to kolela Dadi na salité te photo le la di kambala na soin moi même na confirmer que réunion famille ba sala ki ba bo manga po ba li mbonga mama Olive na mbonga mama Denise yangoyo Mbongo ebimi ebele. Vraiment. Bon le lande kona bino star na kimia. Tantôt boko mona eli susute. Bando botama. Eso simba 10,000 dollars. Vraiment. Bando botama. Esi bo mona 40,000 dollars na kati ya famille. Vraiment. Na lobela famille ngana ko banga famille. Famille boke na nga wapi. Na sepelite. Ki kokoto ele kate. Vraiment. Kasi. So ki to kundi dadi biente. Bato ba yebili wa dadi na kati ya famille. Mama na ngai, papa na ngai, desmene zebele. Ozo ka sango. Batu bazo sila na famille na desordre. Oh. Tata pa mola biso.